Vraiment naza na esengo mingi ke makambo oyo ekoma réalité. Donc toza wana mpona koleka na ntina koconfirme consécration oyo na elikya ke ndeko kosala mosala malamu mpe kotombola bokonzi ya likolo. Engagement oyo eza kilo makasi. Kosalela Nzambe, c'est pas facile. Biso toza bachrétien, mais kokóma ya Nzambe ya facilité, donc amaintenir makasi. Celeste, totravaille na esika moko na Kazarema. Napesi servant de l'Éternel mbote esika azali. Mosala oyo tozalaki nango ya kilo, bato bayesu kosoutenir biso, eza malamu mingi. Abanda na musique, toyebana na musique. Je me rappelle encore premier jour tokutana na ye mpo na album na ye, je crois de zéro à héros, ouais. Puisque le Seigneur te bénisse. Nayebi ke nyonso to asala esimbaka kaka na bonzambe, mpe tozozela mpe relève mosusu ya kibonzambe na loyembo te, me na koteya epai na ye, je crois mieux ke yosimba. Réaction no lelo ezali? D'abord, Steve, avant naloba na Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpe limamaka nde elobi kolapie mapapu masopi mafuta, tokokisika na elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Bonsoir papa. Bonsoir. Tomoni bino lelo na consécration ya mama na biso, bandeko na biso ensemble mpe elongo na mama Tiffany baza consacré. Mo nini okoki koloba mpona ntina na occasion oyo? Bon, tozali kaka kokumisa Nzambe parce que la moisson est grande, il y a peu d'ouvriers. Comme basali ya Nzambe bazobakisama, donc eza esengo mpona biso. Surtout mpona bana basi parmi mibali, mo nini yango en tant que homme de Dieu okoki? Président de l'église mosusu ezoboya, eboyaka mpe ministère de la femme. Lelo oyo la sœur Tiffany akozala consacré. Bon, dans la nouvelle alliance, il n'y a ni homme ni femme dans la prêtrise. Un petit mot d'encouragement à l'égard ya la sœur Tiffany oyo lelo wapi akokota na ministère. Oui, c'est vrai, ça pose toujours un problème. Surtout dans l'ancienne alliance, dans la prêtrise, les femmes n'étaient pas comptées. Mais quand Jésus est venu, il a banni. Mais il faut que la femme soit couverte. Il faut la couverte il faut la parrainer par un homme. Comme dans la scène à Bisso, eza esengo mingi. Bon, merci beaucoup, pasteur. Très heureux. Merci de continuer toujours. Na biso parce que lelo oyo ndenge boyebi ke ezali consécration ya une affaire ya neuf serviteurs oyo de bakozala ordonné et sept autres consacrés comme étant baancien ya église. Bonjour. Oui, bonjour mon frère. Boni? Ouais, très bien, Nzambe azosunga, Dieu nous soutient, ça va. Merci. Donc ba téléspectateurs bangoyeba kombo? Ouais, Yves Pan, journaliste chroniqueur na bango, voilà donc voilà, merci. Voilà, lelo oyo oye na cérémonie ya consacration ya la sœur Tiffany. Quelles sont votre émotion, votre? Voilà, je suis très ému ya komona lelo la présence de l'Éternel. Nga nabenge déjà depuis kala évangéliste et lelo s'est réalisé. Tomonaka comme rêve et lelo ekomi. Yango moni na collègue na biso Alvin Beya, tozali awa. Donc Alvin, comment? Voilà, toye koassister collègue na biso tobanane depuis longtemps. Na Kazarema, ye Kazarema, nga azali na Congo number 1 et aussi bazalaki na ndeko na biso Alvin Beya. Et mosala asali ebele ya Nzambe. Lelo soki Nzambe abénir ye akomisi évangéliste lelo, en tout cas c'est une grâce pour nous. Biso mpenza tomoni yango mapamboli moko ya makasi. Yango moni tobi tozanga te toassiste ndeko na biso Tiffany Mokwa, la réserve l'éternel. Ngai mpe nabenga yo bongo. Merci. Un petit conseil, un mot d'encouragement à l'égard ya la sœur. Bon, conseil nango opesa na ndeko na biso mosusu bazwaki comme baennemi, ame kobongisa na bango na bandeko na nyonso tout, aussi asalela Nzambe na ndenge ya solo, parce que engagement oyo eza kilo makasi. Kosalela Nzambe, c'est pas facile. Biso tout toza bachrétien, mais kokóma ya Nzambe ya facilité. Donc amaintenir makasi esala bien, parce que akomi déjà mwana na Nzambe, akomi mosali na Nzambe. Voilà, merci beaucoup. Mbote ndeko. Namoni yo na consécration ya servant de Dieu mama Tiffany. Boyebani? Raison ya apparition na yo awa ezali? Non, toyebani na ye wana, azali de longue date, tobana na ye depuis kala, depuis Kazarema. Kombo na ye eza frère Alvin Beya na site La Voix Céleste. Totravaille na esika moko na Kazarema. Napesi ye servant de l'Éternel mbote esika azali mpe bafélicitation. Toyei kokumisa Nzambe, eza événement quoi, eza événement yango nde toyei kokumisa Nzambe, toyei kosepela na ndeko elongo, c'est ça. En fait, mpo nini okoki ya encouragement okoki koloba mpo na ye, mpo na consécration oyo azwi na? Nayebi ke azala combattante quoi, abanda na musique, toyebana na ye na musique. Je me rappelle encore premier jour tokutanaka na ye mpo na album na ye, je crois de zéro à héros. Ouais, je me rappelle très bien, ntango aya Kazarema, batienga en contact na ye, tosali na ye mpe connaissance. Namemaka ye mpe place moko epa camarade moko boye, Trésor Mos, na Numérica Couleur Télévision, mpo na promotion ya album na ye. Et du coup mpe aye kokoma journaliste toujours na site Kazarema. Abanda bien, aza courageuse combattante. Nayebi ke nyonso to asala esimbaka kaka na bonzambe, mpe tozozela mpe relève mosusu ya kibonzambe na loyembo te, me na koteya epai na ye. Je crois mieux ke yosimba. Nayebi eloko Nzambe atya kati na ye ekende liboso. Tozozela église lelo, toye mpona ke baprésente biso ye akomi servant de l'Éternel. Sikoyo tozozela église, biso mpe toya koinaugurer ngo na mateya. Merci beaucoup. Mbote papa. Oui, shalom, shalom. Tomoni yo na consécration ya baserviteur de Dieu lelo. Mo nini okoki koloba par rapport yango? Bon, consacration ya baserviteur de Dieu, biso bazoconsacre bango, eza déjà une bonne chose, parce que elanga eza monene. Nzambe abi basali baza moke, azobenga basali. Soki bango baye lokola basali, esali biso esengo mingi. Nzambe vraiment apambola bango. Et puis soki tomoni boye, osala esengo na sens ke mosala oyo tozalaki nango ya kilo, bato bayesu kosoutenir biso, eza malamu mingi. En tant que homme de Dieu, tomoni parmi baserviteur de Dieu oyo baza consacré, mama Tiffany aza na kati comme femme. Mpona yango okoki koloba nini? Ah, félicitations à ma sœur Tiffany, c'est ma fille que j'aime beaucoup, c'est ma sœur, c'est la famille. La grâce que Tiffany aza na nga, nayebi Tiffany, on a sillonné avec lui beaucoup de pays d'Afrique, beaucoup des endroits où totambo évangile. Elle est apte. Soki lelo Nzambe aponi ye, en tout cas moi je préfère que vraiment eleka malamu. Mpe kamwisi nga ke na kati ya mibali, ye Nzambe aponi na kati. Tu sais, babarque ezalaki mibale oyo bayaki bapêcheur, bandaki kopêcher, mais Yesu aponaki ya Pierre, ya Simon. Donc soki aponaki ya Simon, eza mpo barque wana mosusu ezalaki mabe te, mais le problème, c'était le choix de Dieu. Donc Tiffany, la humble servante de Dieu, la poupée quoi, la servante de l'Éternel, en tout cas je vous dis, je vous garantis, c'est vraiment une servante de Dieu. Que Dieu vous bénisse. En tout cas, mot d'encouragement mpona mosala oyo akoti. Bino déjà boza baene, encouragement nini yango okoki kopesa ye par rapport? Nakosenga ye patience, aza na amour ya baâme, beaucoup de vie de prière. Ndenge azalaka sérieux, azala sérieuse bongo. Et puis prière ebele, komeka ntanga Bible ebele, kozala motema monene. Oyebi, mwasi soki Nzambe aponi, azalaka kwa mama partout. Nzambe apambola bino, merci beaucoup. Voilà, bonjour. Bonjour. Tokoyeba kombo. Kombo na nga prophète Joas. Vraiment tomoni lelo ya consécration ya la sœur Tiffany Mokwa esali yo ndenge nini ozwaki invitation oyo participer na consécration ya la sœur Tiffany? Bon, c'est d'abord une joie immense pour na ngai ko participer parce que na Hébreu chapitre 5 le verset 4, Bible elobi: nul ne s'attribue de cette dignité s'il n'était pas appelé comme fit Aaron. Donc c'est vraiment une cérémonie, ça c'est normal, il fallait kanango. Nous tous, on a passé par là. Donc voilà, nous partager les sengo na bandeko nyonso baokenda consacré, à l'occurrence mpe ya sœur Tiffany. Mot d'encouragement à l'égard ya sœur Tiffany Moko oyo mpe lelo ebele baboyaka ministère de la femme, basi ebele mpe lelo baboyaka ye kokoma nini tisama ye, par la grâce de Dieu akomi lelo na ministère. Un mot d'encouragement. Bon, d'abord beaucoup de félicitations parce que le ministère d'abord eza inné, eza teke ntango nde totia maboko awa nde tokomisi ye oyo esengeli oyo évangéliste ou pasteur. Ah, bah, on est avec le ministère, mais avec le temps on reconnaît. Donc ce qui se passe esalama awa eza la reconnaissance ministérielle, d'autres mots consécration, ordination. Donc toujours reconnaître oyo Nzambe atia kati na ye depuis éternité. Donc beaucoup de courage à la sœur Tiffany qui reste ferme à son Dieu et voilà, merci. Voilà. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Boni. Ouais, ça va très bien. Est-ce que tu as kombo? Apôtre Yamashia. Lelo tomoni na journée consécration ya la sœur Tiffany Mokwa, ere ozwaki invitation, émotion eza ndenge nini ya koparticiper longo? Bon, émotion na ngai ezalaki namona ndenge ekoleka ye, après nakoyeba ndeni nakoloba. Un petit mot d'encouragement à l'égard ya sœur Tiffany Mokwa oyo lelo akota na ministère. Oyo nazosouhaite courage, donc nakoloba courage, c'est ça. Voilà, merci beaucoup, apôtre. Merci. Ana boloko, Nzambe nanga, po mokili ebayaya shama ya yo bolamu ekipe esika te elandi nga ntina boloko ekomisinga oyo nalotaki yango nga nayebi oza Nzambe te mpo nga nayembi yango kasi oza Nzambe po oza Nzambe, Nkolo na ngai ye Yesu, Yesu. Esali mololo mololo molongo Yawe na bibele, Yawe sanzola, Yawe na boboto kumisama, Yawe na bibele, Yawe sanzolama. Takinga na zamba, Yawe omeminga na kiti ya bokonzi, Yawe na boboto nafuta yo mamuta nini Yesu, Yesu ye, ye, ye. Yesu ye. Tokosuka na yo wapi mwana Nzambe Yesu ye, Yesu ye, ye. Motianga bwe uta ekulusu Yesu, bandoki basolokanga na retard, naza na Nzambe na nzoto, maladi ekoma koya na retard, lobiko eza na nzoto, Yawe na boboso nafuta yo motani Yesu, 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 Yesu. Ya solo tokobengama seko na Nzambe. Voilà, nous avons le pasteur Mouzé Gédéon, qui est le père spirituel de la sœur Tiffany Mokwa aujourd'hui à la cérémonie. Bonjour, pasteur. Ouais, bonjour. Émotion eza ndenge nini, ba impression par rapport ya cérémonie oyo mwana na yo moko ya bana na yo bazo honorer yo na mokolo lelo, vos impressions? Vraiment, naza na esengo mingi ke makambo oyo ekoma réalité. Donc toza wana mpona koleka na ntina koconfirme consécration oyo na. Na elikya ke ndeko akosala mosala malamu mpe kotombola bokonzi ya likolo. Voilà, merci. La cause ya mot d'encouragement à l'égard ya mwana na yo oyo azosala fierité ya bana na yo. Mot d'encouragement. Mot d'encouragement, tokoki koloba na ndeko Tifani ke lelo Nzambe ahonore yo lokola ahonoraki Aaron. Mais eloko tokoleka na ntina koencourage yo na engagement oyo yo ondimi na mosala oyo Nzambe azokotisa yo, oleka na ntina kosalela yango na ndenge esengeli. Aaron azwaki mafuta, asalelaki yango, ememela ye lipamboli. Me bana na ye kozala zoba te lokola bana ya Aaron oyo bazwaki mafuta me bayebaki te ke vie mosusu ebandaki, bake kozwa bamota bapaya eyaki kodetruire vie na bango. Ngai na koencourage yo na mafuta oyo ozwi, oyeba kotenir compte na yango na koleka na ntina kosalela yango mpo ememona lipamboli lokola Aaron. Voilà, merci beaucoup, pasteur. Sœur Tiffany abotami na Kinshasa na sanza ya novembre d'une certaine année et azali kozela na mikolo ezali koya libala. Na 97 ayebaki na ko kobongola motema mpe kokota na eglise Salem ya Lemba. Na 2008 ayebaki kozwa baptême mpe kokota na eglise ya La Louange Lemba wapi alandaki ba enseignement ya ba tome kuna. 2009 à 2012 akotaki mpe azalaki moyembi na eglise Christ Roi ya Ngaba. Asalaki ba missions d'evangelisation mpo na kokende koteya Yesu Kristu na Benin, na Afrique du Sud, na Kisangani, na Beni mpe na Bukavu. Lelo azali parmi ba musiciens chretiens na rdc na deux albums na marche, De zero à hero na 2013 mpe Trone na 2019. Dans quelques minutes ako executer une partie ya album na ye liboso na biso pour la gloire de Dieu. Est-ce kobetela Yesu Kristo maboko? Père de gloire, voici le mandat que tu m'as donné. L'onction que je viens de recevoir ce soir, je la transmets maintenant. La double onction à ta servante, à cause de sa fidélité à ton serviteur, à cause de sa sanctification. Toi, tu l'as trouvée digne. Moi, je la trouve également digne. Et que les cieux qui m'écoutent maintenant, regardez cette servante. Elle est évangéliste et ancienne. Que désormais la création l'écoute comme telle. Et que toute la création l'obéisse. Tiffany, je te donne le mandat de parcourir le monde, d'annoncer la parole, de jouir de toutes les grâces de Dieu. Que tu te maries et que tu aies des enfants plus que moi. Et que tu annonces l'évangile. Et que tes enfants annoncent l'évangile également. Je le proclame dans les doubles onctions que j'ai sur toi, en tant que père et en tant que serviteur. Je le dis. Et que le monde qui m'écoute maintenant, les cieux qui m'écoutent, comme Josué avait dit, avait parlé, la lune s'est arrêtée, le soleil s'est arrêté. Maintenant que je proclame ces choses, que tous les éléments célestes s'inclinent à exécuter ce que je dis en tant que sacrificateur, ainsi que la terre, les eaux et tous ces éléments, la création entière, ce que nous proclamons aujourd'hui, que Tiffany est ancienne dans l'église Exa et qu'elle est évangéliste qui va déborder, qui ne sera plus une source, mais un fleuve. Un fleuve qui a toujours été une bénédiction partout où ça passe. Soit une bénédiction pour le corps de Christ dans ses coups. Au nom de Jésus. Amen. Nzambe na exa yozali champion. Tofandisa Yesu. Tika Yesu afanda na libota na yo. On y va. Yesu aza ya kofanda. Aza ya kofanda. On y va. Fandisa Yesu na ndako na yo. Fandisa ye. Yesu aza ya kofanda. Toza na église Exa, tomoni sœur Tiffany, évangéliste déjà. Bonsoir d'abord. Bonsoir Steve, mon frère. Déjà réaction na yo lelo étant chrétienne, étant princesse de l'Éternel, députée céleste, toyebi yo na bakombo wana plus comme chante, mais lelo sikoyo outi kozwa consécration comme ministre dédié, comme prédicatrice ya évangile. Réaction no lelo ezali? D'abord, Steve, avant naloba, napesi merci. Na presse oyo namoni awa, namoni Voix Céleste oyo ya ndeko na nga Alvin Bela, namoni Steve ka, oye mpe awawa, namoni mpe chaîne ya ndeko na nga Yves Ban, donc ba presse baza ebele, namoni mpe presse ya ndeko na nga Zikri, donc napesi na merci na presse en ligne. Vraiment Steve, ce n'est ni par la force, mais c'est par la grâce. Oyo eleki lelo naozanga meme aloba, eza oyo nakanisaki te, eza mpe oyo nasengaki te, mais Nzambe apesi nango. Eza lokumu te, mais ezali marche mosusu ya sika na dimension mosusu oyo Nzambe amemi nga lisusu mpona koyekolisa nga lisusu. Donc lelo koyebisa biso ke olongwe na appel ya sali, okoti na appel ya ministère, ba entente nini bato bakozela epai na mpo bana Nzambe nde baolanda te? Naza motu nakosenga kaka na bana na Nzambe kosambela mingi epa na nga, bakozela kaka oyo Nkolo akotia kati na nga. Soki le Seigneur n'a rien mis, bakozwa mpe eloko monte. Mais je crois que le Seigneur, bavaso ezalaki vide, azwaki yango mpo autilize yango. Soki naza vide, nayebi ke Nzambe akozwa ngai mpo atia quelque chose, bato basepela na fete ya Kana. Continue na musique, okombine musique na prédication to na presse? Na presse lisusu? Non, nyonso eza kaka Tiffany, eza bagrâce oyo Nzambe asali nga. Nazo continuer, mais beaucoup plus naza ko se concentrer na ministère. Je crois bien il faut vraiment apprendre temps beaucoup plus na ministère, parce que eza na badéfi oyo etelemi liboso, ezozela ngai, oyo moyen naloba awa eza te. Na kocontinue na loyembo aussi, donc oyo ezoprime na minute oyo mingi ekozala ministère et puis musique na nga. Price ekozala nango bana tosi toboti, Steve ndeko na nga, bana deya toboti. Nakocontinue, mais beaucoup plus nalingi na se concentrer avec le Seigneur na ministère na nga mpe na carrière na nga musicale, donc journalisme eyi après. Voilà, merci. Tokomi na suka. Toyebi ke lelo eza esengo mpo na yo, biso mpe tosouhaite yo kaka bonne fête ndenge makambo nyonso ezoleka, et bon vent na ministère na yo. Ozala tout moment mpe koasiste. Assister yo à chaque fois mosala oyo bando. Nayebi ke na baplateau na bino boyambanga sikoyo lokola servante de Dieu. Merci, que le Seigneur vous bénisse. Merci. Boni santé? Eh, santé ça va, Nzambe asengi. Yo lelo awa olandi ndeko na yo Tiffany. Toyokaka balobaka bino ba journaliste eh, bozalaka na mungu te. Awa tant que tomoni yo awa eloko nini okoloba na ndeko na yo Tiffany? Non, c'est déjà le contraire parce que ngai natangela journalisme na classe, tozalaka régi na principe moko ezalaka ya solidarité. Toza obligé ya kozala solidaire. Tiffany, c'est une sœur que j'ai connue depuis un grand temps. Toyebani mwa kala na badomaine na baémission na biso politique, na baémission religieuse. Et puis au-delà de ça, moi je suis un chrétien, naza mpe jeune serviteur. Au-delà ya makambo tosalaka, c'est une sœur bien aimée dans le Seigneur. Nazalaki vraiment occupé, nazalaki na makambo ebele, mais le matin on a tellement échangé. Invitation na ye eyaki depuis une semaine. Lelo tosololi, nayebisaki écoute qu'écoute, il faut tosala effort toya. Omoni biso bajournaliste, ce que nous devons savoir, c'est que toyaka na mosala oyo, toya koka basoldat, toya na mosala, toya koka bascout, toya na mosala ebongi tolingana kaka trop, parce que lelo oyo soki moko azwi problème, eza corporation. Toza na kati ya profession, toza na kati ya corporation, eza tellement important ke tosungana. Lelo oyo ezalaki ordination ya sœur Tiffany oyo akomi ancienne, akomi évangéliste. Elobi ntango mosusu mpe ozala makambo ekoyanga ndeko Tiffany, soki aye kotala ngai, ozala mpe mabe te. Donc koya koassiste ndeko na ngai, namoni mpe aza pembeni na nga, eza une façon ya koencourage ye na mosala ya Nzambe, parce que soki tosali yango te, ekozala malamu mingi mpenza te. Elle a besoin de notre soutien, nous qui sommes ses frères. Elle a besoin ya soutien ya bandeko na ye ya corporation. Déjà bandeko Alvin azalaki awa, ndeko Ivipan azalaki. Omoni ke quand même c'est la presse qui est représentée. Soki otali, ndeko Tifani aza na chaîne na ye, azali journaliste oyo aza reconnu, et ke ezalaki important ke corporation toya koassiste. Voilà raison ya présence na nga mpo na lelo. Naolia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na miniti oyo, nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya Modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana, yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te, mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Caritas, c'est du sérieux. Oh. Mambo ekoma nde bongo, donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto, biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scoti. Agence moko efungwami, kombo nango Nazareth. Eh, nakufi e. Agence lisusu ndenge esasu molongo kuna. Eh, mpona ozela susu. Kuna eza mambo ya molongo te, ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto, biso tozoke korécupere biloko ya olia. Ah, tika boye ko, yo so mona makambo bongo na monde, bato bapesi mbongo kuna, bino boke récupere biloko ya olia na agence, ezalaka? Mais yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai, me nandimi te. Nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso torécupere biloko ya kolia awa? Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduits alimentaires. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo, même baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa, ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, en face ya église catholique. Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na trois numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta, nzala na Kongo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya Mode, yo bandika na fufu? Oui, mpo na Nazareta toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom, mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Shalom peuple de Dieu, que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokwa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle eza kaka to pe communiquer information eza que les Nazaréens aza na mwa souci mokie, vraiment souci moko technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons s'il vous plaît, nayebi ke bo acceptaka biso na bandako na bino ka lolenge tozali. Vraiment tokosenga na bino na bolingo ya Nkolo, bayo bolingaka kolanda mingi mingi les Nazaréens, vraiment bosunga biso bo s'abonner na les Nazaréens News. Donc nde kaka ekomami wana les Nazaréens News parce que les Nazaréens oyo ya Kinshasa nde oyo boyebaki liboso ezwi un petit problème technique. Donc moyen tokotisa ba video ya milai milai eza vraiment te pour l'instant. Donc voilà pourquoi na bolingo ya mosala oyo tozala nango tosaleli bino les Nazaréens News. Donc les Nazaréens News nde ya bino, les Nazaréens News donc eza kaka les Nazaréens, donc ndako ya les Nazaréens, okay? Famille les Nazaréens toujours, mais news obeti kaka les Nazaréens News ndenge bakomi yango wana, oclique na place bakomi s'abonner, os'abonner massivement. Donc s'abonner, oyebisi mpe moninga s'abonner, oyebisi mpe ndeko as'abonner. Donc bos'abonner massivement s'il vous plaît. Baye bolinga Nkolo, baye bolinga la sœur Tiffany, baye bolinga la princesse de l'Éternel, bosala yango mpona bolingo ya Nzambe. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Donc je disais tantôt que les Nazaréens ont un petit problème technique. Voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens News. Ces derniers temps, nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens News parce que les Nazaréens Kinshasa a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel, car la Bible nous dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, ne fait suivre d'aucun chagrin. Omonika émission otali oyo, attaque oyo otali. Donc tozosuka kaka na ba minutes oyo, ba 1 minute, 2 minutes, 3 minutes. Parce que moi toke mula eza te. Donc ba témoignage oyo olandi oyo, table sainte oyo olandi, émission ka uti olanda oyo, attaque oyo olandi ya moke oyo. Donc cliquez lien oyo eza na se wana. Après titrage, kazo elandaka wana. Donc soki omoni titrage na se wana, omona lien. Alors cliquez lien wana, ekomema directement na les Nazaréens News. Donc ocliquer kaka, donc otali attaque, okomona titrage eza wana. Sikoyo na se ya titrage wana okomona lien final, lien wana ekomema yo na les Nazaréens News. Quant à moi, je suis rempli, je suis comblé de joie mpo bokozala bokos'abonner ebele ebele ebele. Ciao. Mokolo moko nazalaka wana, bana Israele bazoleka Égyptien na nsima, nga nazalaka na katikati kote Josue. Baégyptien bazolanda biso, batikali to batikali te, basili to basili te. Loba Satana aza na baproblème. Oh, asimbi kisi, asimbi kisi ya likambo ya kisi te. Yo mpe kende oluka kisi na osala nini osimba. Biso tozoyemba. Amerika.